Parfois pe ozalaka plat Papy Mboma. Oui. Ah moto wana ozali na plateau faut beta tour. Tanto To faire quoi? Te tanto olobela likambo ya base. Base moto akoluka yango makasi na bango nyonso to wana ntango mosusu Papy Mboma mpo na base ya émission na ye. Parce que soki olandi na ba titre oyo ba internaute bakomi. Ba internet bakomi bakomi titre ke affrontement ya Gaz Mawete na na Innoss'B na na emission Papy Mboma. Na bana lokola euh, Innocent mm. na Gaz baza na maîtrise te ya makambo ndenge ba Fally bana bazala bakobunda. Ozo comprendre bakobunda puisque na Oui, baza baza bakongo na basi mais baza na kati esprit ki bomona eza nanu. Bomona eza nanu. Ozo comprendre? Alors na erreur pe bomona bouteille ba donc ebebi pe wana. Alors eza mabe papi mo biloko bongo ko te lokango te. Conseil na nga pesa pe na Gaz Mawete boye. Mon cher ami, oza Gaz Mawete oyo ya yo alaki kala te. Oza okoma Gaz Mawete ya international. Obetaka na ba Dadju, otalamaka par, partout dans le monde. Il faut somba maîtrise de soi. Arrivé à Gaz Mawete, c'est comme si azwaki signe ya appel ya bato ya kati ya bio wana. Tozala clair. Gaz Mawete akoki ko combien plusieurs fois Innocent alekaka na émission ya ya Papy Mboma na Gaz Mawete ayaka te. Ayaka te. Même Bon, émission ba chaîne pourquoi kaka mosusu. pourquoi kaka ya jour wana a préféré koya wana na bi wana pour faire quoi? Mais ba préféré kokende obenga Papy po Gaz Mawete aya akuta na Papy banosola bakosola nini? Déjà émission ezalaki en direct. Émission ezolandama partout bato bakolanda yango na bandako. Bon yo oye na plateau, oye na plateau sur quelle idée? C'est ça le Sous, problème. sous prétexte ya appel ya nani? Po eyeli wana eza ya ye eyeli ya ba appel. Parfois pe ozalaka plat Papy Mboma. Oui. Ah moto wana ozali na plateau faut beta tour. Tanto To faire quoi? Te tanto olobela likambo ya base. Base moto akoluka yango makasi na bango nyonso to wana ntango mosusu Papy Mboma mpo na base ya émission na ye. Base ya émission na ye. Parce que soki olandi na ba titre oyo ba internaute bakomi. Ba internaute bakomi bakomi titre ke affrontement ya Gaz Mawete na na Innoss'B na émission Papy Mboma. Bana Afrika! Biso na bino awa na Congo Victoria TV, chaîne ya YouTube kitoko epai wapi bokozwa Amiral Chamala na emission na ye Info Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala mobali ya kitoko ya propre otali bote ya mobali omeli mai okumisi Nzambe mwana mama soki olingi buzz awa te Amiral Chamala Mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata pe mama, lelo akosalalela yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ee! Ti na mira ba voisins. Oui, ba voisins ya Amiral Tshamala bamela mayi mais na tonga otonda mokolo nini? Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir de partout. Ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous capter en ce net moment. Bienvenue dans votre émission Info Perso socioculturel. Vous le savez, cette émission est là pour parler euh, des artistes et musiciens, recevoir des confrères, des concerts euh, pour partager, faire des analyses par rapport aux actualités des artistes en général. Mesdames et messieurs, dans cette émission, vraiment, j'ai encore le réel plaisir de recevoir ce monsieur Oyo. Euh, chaque fois dans votre émission quand on le reçoit au nom de ce monsieur Christian Sikou, autrement dit anti-choc. C'est avec lui qu'on va essayer de partager par rapport aux actualités Oyo et déranger bato de partout. Euh, d'autres personnes qui ont appelé ça une provocation. Notre artiste Gaz Mawete, Oyo abetaki tour na B1 euh, la chaîne Oyo notre kulutu TM Papy Mboma asalaka émission na ye oyo ayambaki l'artiste Innoss'B mais biso nyonso de partout toyebi comment cette émission elekaka bayambaka toujours le seul invité oyo ezalaki artiste Innoss'B mais on a remarqué présence de Gaz Mawete abetaki tour euh, mais dans, dans les vidéos là on a constaté que Il était pas même pas invité. Aye akoti na régie, azoluka akota na plateau là où émission eyebandaki koleka avec Innoss'B, avec Papi Mboma oyo ayambaki Innoss'B. D'autres personnes bainterpréter yango mal ke Gaz Mawete ayaki koprovoquer Innoss'B parce que tension na ye ezalaki nini ya koya akota ntina plateau, peut-être azoyebaka émission ezoleka direct sur B1. Vraiment, dans cette émission, on va essayer de parler avec Christian Sikou. Page la maman a posté, il y a beaucoup de pages ba posté yango, il y a beaucoup de commentaires de bateaux, bah, il y a d'autres personnes qui ont condamné Papi Mboma, pourquoi ko risquer na bêtise. Bon, s'il y avait un problème oyo ekomaki, elingaki ezala na moto ya Papi Mboma, parce que émission ne yambaka artiste moko. Est-ce que, point d'interrogation, Gaz Mawete ayaki kotika elema na régie, toyebi te, parce que moi je regardais les images, namoni ete eloko moko te ayaki kotika, ayaki kaka betini kaka tour oyo nyonso tomonaki. Il est là mieux placé, ce monsieur Christian Sikou, autrement dit Anti-Choc. On va essayer de parler avec lui. Laissez-moi remercier notre équipe de qui travaille vraiment fort et au moyen, mesdames et messieurs. Je dis merci à vous, au Presse TV qui sont là pour l'excellence du travail, sans oublier le prof Wassimi Machine à montage, et merci aussi à votre, notre boss chef, le vrai, le grand pétrolier Dallas, JB Koumalouta, un monsieur très puissant, très humble. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je vois Evariste Abdallah qui me suit depuis, c'est un monsieur très puissant, très humble. Merci aussi à vous, Manu sur Sidi, depuis île Maurice, hein, Makassi, Afali Poupa. Bon séjour à vous à Kinshasa, mon vieux Odilo Mampouya, boutique exemple à suivre, côté on a croisement Gambela Opala, okuta boutique exemple à suivre, eza na ba body bien boya, ba disquarade, ba basket à bien, vous allez jamais déçu. Merci à vous, Stella Bentou Diamant. Mwasi mbinga, mwasi tonda, femme d'affaires quoi, na Luanda wana. Donc Stella Bentou Diamant, femme forte, on est ensemble, de retour avec force. Stella Bentou, on est vraiment ensemble. Merci aussi à vous, Dorcas Kabenda, qui me suit depuis Luanda, le 10 avril au retour à Kinshasa, ma Belgique 2, ma Belgique 4, Lorette Compresseur, Magali Wata, mes condoléances. Je suis de cœur avec vous pour clore. Lorenzo Kinza, Trésor Europe, Afrique, comme logo moko quoi. Kenouas, garçon de la ville, Yannick Kane industriel, on est ensemble. Qui sur les fonds la biso. On va essayer de parler avec ce monsieur Anti-Choc, Christian Siko. Bonjour Christian Siko. Bonjour Amiral Chamala. Bonne santé, Christian Siko. Oui, santé très bien, par la grâce de Dieu, on est là. Nazoyoka mwa voix eza mwa ya kokita. Lelo namoni milimo eza kolamuka te. Te, milimo esi ezalaka déjà. Bamessage aso opesi bonjour, bobetaka bon ndoko ndoko soki. Milimo ezalaka prêt. Ka nde nayebisaka bino, elobi moto ya mbongo ya kitambo lege. Eloko yango bato bamesana te, yo mesanisi bato. Moto ya mbongo ya kitambo Jino Kabinto alobaka lege yondo mbenge amoyeteleki te pete. Elakisaka nini, Christian Siko, eloko? Donc biso olingaka bien te, tolingaka très bien, très bien, eza ya na bien. C'est-à-dire ntango Nzambe apesa souffle de vie, donc toa très bien. Donc bien aza leki, très bien aza yaya. Te, bien aza leki, très bien nde aza yaya. Oyo na classe ya ndeni, na classe batie o bien, mais so ozwi très bien, oyoke baparent na pale baosepela. Seke ma 10 10, très bien. Voilà, mesdames et messieurs, il gale lui-même, Anti-Choc Christian Sikou, ndeko nanga oyo vraiment il y a longtemps on a ébaillé nazalaka à l'aise quand je le reçois dans mon émission Info. Christian Sikou. Oui, Amiral Chamala. Boni mboka Kinshasa, la capitale? Kinshasa balabala, makambo likoa makambo. Nga naza na mpasi mpe mawa ya kopesa basincères condoléances na tobongisa un grand frère, un papa. Donc je suis vraiment choqué na liwa ya commandant Wabuza, le seul et l'unique aviateur ya Kitambo na Ndolo. Atotika biso lelo na ntongo ya lelo na clinique Ngaliema. Donc na pasi makasi, je suis en deuil s'il faut naloba yango. Mais Kinshasa balabala kandi nayesaka bino ke tokotaki 2021, donc na moto akokita na arrêt na ye. Mes condoléances, Christian Sikou. Merci Je beaucoup. suis de cœur avec vous. Merci beaucoup. Voilà, mesdames et messieurs, restez connectés sur Congo Victoria pour la suite, détail aussi de cette émission. On va essayer de parler avec Christian Sikou. Nayebi na maele na ye akomeka kofongwama de long et de large à sa manière. Christian Sikou, c'était dimanche passé, de total arrêt, monsieur bakulu, tout tomeka copier moi excellence. Naza na bakulu to nga natala vraiment na souci natala pour nayiba ata quelque chose. J'ai suivi Papi Mboma ayambaki Innoss'B. Ezalaka kaka asalaka, bayamba artiste na ye, alekaka na salle ya maquillage, beauté, poudre nde ezalaka mwa les à côté nde basola bongo mpe afilmaka yango, atia yango na chaîne na YouTube. Émission bani nango, émission c'était très bien, baquestion yaki nango normal, mais na bakatikati wana artiste Gaz Mawete ayaki na régie. J'espère que yo mpo oyebi émission ya B1 Musique ayambaka motu moko. Oui, ezalaka une seule invité. Seul invité, motu moko te azalaka. Donc so omoni ka invité wana, seke ye nde moto akosisa na émission. Ayambaka Ezalaka baporte bongo. parole te nde bandeko mosusu bayambaka. Une grande surprise, on a remarqué l'artiste Gaz Mawete, il était là dans chaîne na ye, aparke mpe car na ye nde ezalaka. Akoti na régie, oh, régie basutuki. Oh, osani émotion quand même, parce que bayebi nde bango batravaillaka. Et moi, j'ai compris que oui, bazalaki informé te ke Gaz akoya. Nde par rapport à vidéo nayebi te soki mpe tonta, parce que natindelaki yango. Ah, ata ndeni apesaki, ah, ndeni, ah, oyo nayetala, ndeni nayetala bino bozoseka wana. Gaz apose barégisseur, ah, toseka parce que toyebi ke motu na yo aza, ah, motu na ngai nini aza, ah, oyo leader ya mboka. Ah, leader ya mboka nani? Surtout leader ya mboka obese Innoss'B. Ah, nayebi te, nga nayetala, nayetala bino, nasali mabe oyo nake nanga oyo toke te. Bakangi ye, bapesi ye kisi, avanda, avanda na ye pe. Ah, basole nde basole wana. Ah, tomona o nana mposa namona PM. Régisseur ayebisi no PM aza na plateau, azo azosala émission na artiste Innoss'B. Moya yambo eza te, lobaki tozela ti bakóma na ntango akosenga elema oyo te. Nga na besoin mona ye kaka. Yo nini aza émission, type moko abimi na régie, ase dirige vers plateau. Bazwi mpe image ya noko wana ase dirige par rapport à technique, akota, abeti moko code moko boye. Mais moi, j'ai remarqué Papi Mboma asengaki mo elema, asengi elema ya concert, ase déplacer. Na image oyo nga namonaki, Papi Mboma, il avait l'impression comme si ayebaki te effectivement ke Gaz Mawete akozala. Nde oyo nga namoni, basole na type wana, acomprendre ke oui, Gaz Mawete aza, abimi na plateau, ase dirige wana, asengi elema, adirige tina kidi bakutani. Ah, yo osali nini? Ah, oyo nayetala. Ah, boye otala nga na kati ya plateau na émission, obengi mpe nga te, des choses pareilles comme ça. Ah, il faut na otala foka na bengo, nayebi ke dimanche lelo ozala ah, nabetanga kaka tour. Quand il parlait comme ça, azoya ndesi bakende na plateau mpe mo makangi. Ah, yo oke wapi? Nga na plateau, naza na intel intel invité. Oh, mais problème te, so nayetala yo, chaîne eza ya yo, nga nayetala yo. Mpe mo makangi loboko, aye azongisi tuti na régie. Parce que yo ozobanga nini? Apa nabanga nini? Nga na émission, oyebi émission nga nayambaka bato te ebele nde boye, oyebi ke okana baguerre na esala bien te. Abinga na mwana masine, il a parlé tout ça parce que bref, akota ene te, basoyaka mpe Mboma akei. Tu as compris? Pour toi, il avait quelle intention, Christian Sikou, et pourquoi faire ça? À vous. En tout cas, merci Amiral Chamala. Je pense que ba téléspectateurs nyonso bazolanda biso partout dans le monde, oyo bazwaki libaku to occasion ya kolanda extrait ya vidéo wana ya oyo elekaki, c'était hier, non? Dimanche, c'était avant-hier. Eh, le dimanche. Oh. Et le dimanche na B1. B1 Musique, to bando réfléchir tant que bayima tozwa siko mayele, totyango en place. Émission B1 Musique ezalaka émission oyo elekaka en direct, n'est-ce pas? Ah ouais. Gaz Mawete, esika awutaki, nga na yo toyebi te. Mais moi, je pense que c'est sûr, Gaz Mawete azali kolanda ntango mosusu émission parfois. Parfois. Parfois, na confirme te, na ye place nini awutaki te. Mais na ye na deuxième hypothèse, chaîne lokola B1, déjà na grande porte na bango, bazala na bagarde ya sécurité. Bakerisi oza wana. Ok. Bagarde sécurité na bayebi ke Innocent Balume na Gaz Mawete courant elekaka te, n'est-ce pas? Oui. Entrée champ ya Gaz Mawete, soki omoni ndenge nde okotela mutuka, c'est comme si moto ayaki na likambo. Kokita na ye, komarche na ye. Okomona aleka kota ye na mutuka na ndenge baparkaki, na ndenge bakitaki, na nde bakitela ye na na ndenge car. Bakitelaki, c'est comme si baye mpo na likambo. Mais so nake na repousser mayele na ndenge ya bato ya mayele, s'il faut qu'on réfléchir mieux, arrivé ya Gaz Mawete, c'est comme si azwaki signe ya appel ya bato ya kati ya B1. Tozala clair. Gaz Mawete akoki combien plusieurs fois Innocent alekaka na émission ya Papi Mboma na Gaz Mawete, ayaka te. Ayaka te. Même Bon, émission bachaîne pourquoi kaka, mosusu. Pourquoi kaka ya jour wana a préféré koya wana na B1? Pour faire quoi? Po aya kosala nini? Point d'interrogation. Aye, et en plus directement akoti na kati ya chaîne, ase retrouver na kati ya régie. Alors la personne en question oyo akendaki kobenga Papi Mboma azalaki na kati ya plateau. S'il faut to respecter ta mosu mosala, bato aza na droit kobenga Papi Mboma te. Papi Mboma azali na kati ya plateau, Asala mosala. asala émission. Bango tu nde bafanda na régie wana, bayebi ke Gaz Mawete avec Innocent courant elekaka te. Ezalaka te. Ça, c'est clair. Pourquoi pas bakokaki kaka kosukisa Gaz Mawete wana, ou bien bafaire échapper, abima na ye, akende na ye d'une manière ya propre? Ya propre, ata artiste. Mais bapréféré kokende obenga Papi mpo Gaz Mawete aya akuta na Papi, banosola. Bakosola nini? Déjà émission ezalaki en direct. Émission ezolandama partout, bato baolanda ngo na bandako. Bon, yo oye na plateau, oye na plateau sur quelle idée? C'est ça le problème. Sous prétexte ya appel ya nani? Po eyeli wana eza ye eyeli ya bapele. Rapide. Ah, naka frère. Wana nakei na ekote sikoyo ya bato mayele. Nazongi na kote ya Papi Mboma. Entre parenthèses, ah, parfois mpe ozalaka plan Papi Mboma. Oui, ah, moto wana ozala na plateau, faut beta to Pour faire quoi? Te, tata, olobela likambo ya base. Base, moto akoluka ngo makasi na bango nyonso to wana, ta mosusu Papi mo mpona base ya émission na ye. Les émissions. Parce que soki olandi na batitre oyo bainternet bakomi, bainternet bakomi titre ke affrontement ya Gaz Gaz Mawete na Innoss'B. Na Innoss'B na émission Papi Mboma. Kombo wana nayemata liboso. Papi Mboma. D'accord, alors allez-y comprendre. Gaz Mawete ayebi ke Innoss'B ayokanaka te, ayoluka nini? Ayoluka bitumba. Ebimi bongo te. Ebimi bongo. Bon, sikoyo ndenge aye amiyeleli, po parfois place azalaki ando otala émission, nga alandaki émission te oyo ezalaki en direct ya Innocent. Parfois mpe koozala Innoss'B alobaki biloko moko be à propos ya Gaz Mawete oyo mpe esalaka ke po tomona mpe biloko yango aya bapériode moko, makambo baguerre bawenge emonamake moto alongwe na pale pa eti na plateau. Ah, esala bongo. Baméchant mpe ezali nango. Baméchant me babcb chasse. Ekozala nango mpe na baaspect wana. Mais sikoyo na ndenge nayebeli chaîne B1, avec toutes les sécurités B1 ezalaka nango, une chaîne très bien organisée, bakoki jamais kokotisa passage ya buzoba bongo na kati ya chaîne na bango. Vraiment. Puisque ndenge ezalaki ke Innocent aye, akotani na ye na couloir, Innocent aza mpe na bachaîne na ye ya bato ayaka na bango, des fois azali na bachaîne ya bato. Parfois baleader babundaka te, bato babundaka bato nde nsima. Bato nsima. So babundi na kati ya bi wana, babebisi eloko ya Eloko ya régie. bato. Faut tenge ezala ya nani? Ya journaliste. Faut ezala nano faut ezala ya bagarde oyo baza liboso ya porte. Oyo balekisi. Oyo balekisi Gaz Mawete. Après. Et après ya koti mpona kocréer désordre, s'il faut toloba yango, eza image ya chaîne nde moto ekebeba, ozo comprendre? Akotaki comment? Il était pas Akotaki comment? invité. En plus vidéo wana, je pense que oza na vidéo wana, lakisa yango bato bamona alire oyo akotaki nango na kati ya parcelle ya B1 wana. C'est comme si moto ayaki na décision ya le likambo prof moko. Akoillustrer biso. C'est comme si moto ayaki ça moto ayaki na va, décision ya likambo moko boye mpona kochercher ta mosusu problème, mpona koluka makambo, ou bien bayebisaki eloko moko, ou bien ye moko avandai na télévision, alandaki eloko moko, esepesi ye te. Mais moi je pense que comme un conseil na bagrand artiste lokola Gaz Mawete na Papi Mbom na, pardon, mpe na kati oyo te ekóma wana te. Quand l'émission est finie, Papi Mboma lui-même qui a dit auprès de l'artiste Innoss'B que Gaz Mawete, il était ici, ya tuni ayaki kosala nini? Yo émission oyo yambaka kaka invité moko, ayaki kosala nini? Papi Mboma ayebisi ayaki kotala nga, ayotala kaka na émission na nga oyo eza koluka baproblème, naloba ata nde alobaka oyo eza koluka problème, botika nga na beta ye. Voilà maintenant cet aspect là. Innoss'B. Mpo na nini te Papi Mboma mpe abomba na ye ke Gaz Mawete ayaki wana, asukisi yango kaka na ye moko? Il y a des gens qui disent que masala ba blague pour nous créer quand ambiance émission. Non. D'autres personnes va condamner, Non. il y a bêtise à moi kota na Non, ba non, bêtise. non, non, wana ekomi excès de zèle. Très excès de zèle. Ouais, non, ça c'est pas les bien. mots. C'est pas bien, Ça, c'est les pas mots, bien. vraiment. Ntango oyebi deux personnes moko bazala na baguerre moko oyo esimbaka vraiment te na ndenge moko oyebi, il faut éviter bakutana esika moko. Vraiment. Ça va créer toujours des problèmes, ça va créer toujours des désordres, tu vois. Alors ngai na histoire oyo nyonso ndenge se faire passer, na condamner d'abord la chaîne B1. Sécurité premièrement. La chaîne B1, nga na condamner yango. La chaîne B1 na condamner yango dede, nazo condamner plus davantage Papi Mboma. Papi Mboma. Ntango ozalaki na kati ya plateau, enregistreur aya ekoyebi soki ezala kuna, non soki te, bosukisa ye kuna. Nga ntina osisa émission, osota akende ye après. C'est simple, yo moto oza chef ya émission na yo, abimaki nini mpo akosoka na Gaz Mawete? Asoloni oyo asoloni ka wana. Ocomprendre ke place wana naoloba ke parfois koza mpe plan na ye moko Papi Mboma mpona kocréer base. Parce que mo pa koti na chaîne. C'est ça, c'est ça yango nayebisa yo. Ekozala plan na ye moko mpona kocréer base, ou parfois asignaler déjà Gaz Mawete, ou par SMS, ou par WhatsApp, ou par appel. Pour venir pour faire quoi, Christian Siko? Et quand, Nabi, hein. Oh, mais moi je me souviens encore. Je me souviens, kala, ntango tozotravaille na Gabana Basele na Congo Media Channel, à l'époque ezalaki guerre ya Fally na Bill Clinton. Fally atolongwa sika. Hein? Bill Clinton mpe banini banini, esala affrontement entre Fally Ipupa na Bill Clinton na même plateau. Wana bazalaki bango nyonso bainvité, non? Te, Fally moto azalaki invité, Bill aya koya na kati ya plateau. Ah, ok. À cette époque là, nga azalaki na réalisateur ya Gabana Basele na Congo Media Channel. Émission esalaka rage, osakana te. Des invités bayokanaka te, bakute na même plateau. Sikoyo eza biloko moko ecréaka badanger. Pas danger. Surtout na, et surtout excuse nga na terme, bato bakolanda biso. Ah ouais. Na bana lokola Innocent na Gaz, bazala na maîtrise te ya makambo ndenge bafali bana bazala bakobunda. Ozo comprendre, bakobunda puisque na, oui, baza bakomona basi, me baza na kati esprit ki bomona eza nano. Bomona eza nano. Ozo comprendre? Alors na erreur mpe bemona bouteille ba donc ebebi mpe wana. Alors eza mabe, papi mo biloko bongo kotolera yango te. Azwi risque. Akoki kotolera yango te. Parfois amona yango ntanso lokumu, oui, créer base par rapport à actualité na ye, mais na ndenge ata normal, temps normal, akoki kosala yango te. Et en plus, Gaz Mawe te, esika nani Innocent yali, oyo oluka nini? Mpe on a remarqué eloko aye kosala mpe ezalaki te. Bien, Innocent, esika Gaz yali, oyo oluka nini? Pourtant mosu yo moko kozala na silence, mais babureau na bino botambolaka na bango, ba bato baproblème. Ah ouais. Babureau mpona babitongo baartiste, bato acréa baproblème yaka babureau. Omona na babureau to baartiste ezangaka te, na babureau mo mibale misato baka mitu esalaka bien te. Banerf solide. Eh, bacréa baproblème, bokobunda bitumba. Mona leader sa akei kuna, bilangi epanzami, bato bazoki. Là, c'est bon. Alors eloko wana, ngai nabetelaki yango maboko te. Ntango namonaki yango, namonaki yango carrément eza eloko moko boye oyo tokoki kokumisa te. Hein? Tomona yango te kaka bakutanaki be, totala sikoyo badanger oyo ndenge eya na nsima. Ndenge ya na nsima. Ozo comprendre? Pour clore, quel conseil okopesa na kulutu no Papi Mboma? Parce que dans tout ça, c'est lui qui est auteur de tout, parce que c'est lui qui est le chef dans toutes ces situations. Quel conseil okopesa qui est un frère, non, PM Papi Mboma? Papi Mboma, c'est mon frère. C'est mon frère que j'ai connu depuis longtemps. À la prochaine fois, l'occasion. B1 Music, eza émission moko très respectueux. Ah ouais, là c'est vrai. Oyo bato ebele bazwaka temps ya kovanda na batelevizio na bango mpona kolanda yango. Ah ouais. Alors tokoki jamais komonaka ntango mosusu babêtise moko oyo bandi kokota na se ya kati ya émission wana ya B1 Music. À la prochaine occasion, il doit se respecter émission na ye auprès ya bainvité. Et éviter aussi Soki les risques. Abenda mpe matoi na bato na bango, bachaîne na bango kuna, kobanda na porte ya sécurité ti place bakotaka na bureau na bango ya chaîne, d'une manière que soki aza na invité moko, oyayoki invité mosusu aye na ndenge ya méchanceté, na ndenge ya kanda, bakokotisa ye te, fo basukisaki libanda mpona koéviter baproblème. Mais moto akoyani mpe un artiste aye kotika biso elema. Non, un artiste akoya otika elema, moto aye otika elema ezaka un artiste akoya otika elema te, akoya mpa soki libanda apesi moto moko akoti nango te. Akoya mpe akoti na kati ya voiture, akoti na kati ya voiture, apesi mpe motu moko bien, bobenga nanga registre tel, mpo baartiste na ye bayebi baartiste baregistre ebele bachaîne, bobenga nanga tel, apesi ye, apesi elema, apesi ye na nini, na eloko tobengaka nini, mwa eloko ya moke tobengaka, apesi ye support ya elema, apesi ye na mbongo na kafese na ye, asala makambo na ye. Akitini mpe mosusu. Akitini mpe te. Nga sikoyo, so nazalaki Gaz Mawete na place wana, ndenge ayaki wana, so si réellement ayaki kotala Papi, fa suka na mutuka, abengeli Papi, abimi libanda. C'est ça on appelle le leadership. Vraiment. Un leader aza moto aza na maîtrise de soi. Un leader apandikaka te. Un leader asavansaka te na bitumba. Eza babiloko oyo soko tozongi tozongi na baartiste ebele, moto aza na makambo na Héritier Wata, comprendre kanda, mais depuis akoma leader, biloko wana kosango so te. Yo omona moto loka Fally dans divagation, baya obunda be Ferre? Jamais. Aye na plateau mpo ofingaki, aya abundisa ata te. Wana kopesa, wana eza kopesa espace na bêtise. Alors nayebi te idée ya Gaz Mawete ayaki yana mpo mpo na ngai. Conseil napesi Papi Mboma, conseil na ngai apesa mpe na Gaz Mawete boye: mon cher ami, oza Gaz Mawete oyo ya yo alaki kala te, oza okoma Gaz Mawete ya international, obetaka na badaju, otalamaka partout dans le monde. Il faut somba maîtrise de soi. Oza grand artiste. Oyo bato tuna bapale bayoka musique na yo. Il y a de certaines choses mosusu, quand tu es à la maison, oyebi ke moto tel oyo tosolaka na ye te ana kati ya plateau, oza na tante ya okóma wana mpo bosala nini, mpo omona ye bien, mpo bosala échange de paroles bien, dispute moko, pour faire quoi? Faire quoi, prendre quoi? Comprendre? Alors tu dois se réserver l'opinion na Innocent Balume. Yo oza artiste, bapropos na yo susu elaki wana oyo obimisaki wana, fala otika babeta, eza bien te. Un leader abundaka te. Yo okoma judoka, okoma maître karaté. Vraiment. Bitumba eza bato te, bitumba eza bato abundaka na tata mi bafutelaka bango laka. Yo oza artiste, faut otikala artiste. Oza comprendre? Gaz Mawete aza ndeko na yo, baguerre kozala yango loyal nde tolobaka, mais pas na ndenge ya fale botika na beta ye. Bowela nini? Eloko boweleli eza te, bowelaka kaka leadership. Donc Innocent, eza na baparole mosusu, il faut ozala souple nango, il faut ozala na tard de langage, balangage oyo bakefale botika na beta ye. Gaz balotaka ba mwana mwasi te, aza mobali lokola yo, mais tant que boza baleader, okoutiliser baterme wana te, baterme mo vulgaire, na beta ye, na bunda, jamais. Ozo comprendre? Eza bien te. Comme conseil na kopesa oyo Innoss'B, yango wana oza baleader, il faut bakose respecter. Musique etakolaka na baguerre nango. Ntongo olingaki kozala musicien, faut ndima makambo, osupporter. Oui, faut supporter. Ya lokola guest so ovandi na palumu, bato baofinga, supporter. Oza leader d'opinion, il y a des gens bakosala critique, il y a des gens bato bakosala nini, donc il faut ndima. Oyeba combien de fois bawera na bajeu bafinga ba, combien de fois bajibi na bawera bafinga bana atelemaki moto maofinga ngai, nakolanda mpe tobundi mama na bagarre, mais akoya te mpo aza leader, akoya te mpo aza leader. Donc ndenge moko na bino, soki eza ke olandaki Innoss'B, makambo alobaki na télévision, na émission ya Papi Omi, epesi mokanda, fallait se réserver. Soki mpe eza na bato babengaki yo, la prochaine fois bato wana babengaka yo te. Soki babengaka yo te, balingi badime esprit na yo, badime yo tant artiste. Fallait na nga na ngai nayebisa yo ndenge oyaki wana ya loko edime yo. Vraiment. Pour clore, peut-être qu'il y a des gens qui disent qu'est-ce qu'on c'est lui et quoi, le ça, la France, mais C'est Gaz Mawete akosila te, puisque aza na bafanatique nde balingaka ye, n'est-ce pas? Kisolo na bafan nde balingaka ye, aza na même pas. Moi, je ne pense même pas. Innoss'B babeta musique na ye, Gaz babeta musique na ye. Comprendre eloko nga na comprendre na place wana, napesi oyo baaspect oyo ekokosalaka Gaz Mawete aya wana. Mais na Gaz Mawete, eloko ezalaki eza maîtrise de soi ou soit entourage. Mais ye moko, tant que maître accord na ye, amitiaka ke aza leader. Leader faut éviter makambo ebele. Eloko wana bamemaki, so eza bureau nde bamemaki na erreur, tokiteleka kuna na plateau, batiaki yo na erreur, balingi badimine yo, balingi badimine yo po baotalela même l'état. Soki aye obundi, ma yo ndenge nini olongo place ovandaki, olanda moninga, oza invité te, eza na infraction. Oza comprendre? Eza infraction. Alors à la prochaine occasion, Gaz Mawete, oza nga nalingako mingi, nalingi mingi, oyembaka très bien, osala biso kitoko. Tu dois se respecter tant que artiste leader. Mpona bengo leader, bango nde baye na ba sixième génération, bango mibale wana, Gaz Mawete, Innocent, génération na bango wana, moto kotya te. Lelo oza bango nde baosala fierté génération na. Alors il faut à se réserver tant que leader. Voilà, mesdames et messieurs, c'était lui, Christian Sikou Anti-Choc. C'était lui, grâce à lui, qu'on a essayé de parler par rapport à ce sujet où il dérangeait pas pour comportement. Il y a des artistes là, mais parce que c'est lui qui n'était pas invité avec Salako, Innoss'B, Azalaki déjà invité dans la musique. Donc, beaucoup de personnes n'ont pas aimé cet acte. On ne peut pas passer sans pourtant prendre quelqu'un de parler de ça parce que c'était l'actualité où beaucoup de personnes posent ma précision. Il y a notre invité décidé par rapport à ce comportement. À la prochaine fois, notre groupe Papi Mboma pour éviter de genre de risque, parce que s'il y avait un problème, comment qui eza na base na yo, na base ya chaîne oyo eza parmi bachaîne oyo esalaka mosala oyo bato barespectaka, quand il y a un petit espace kosala babente. On a fermé la parenthèse. Eza sikoyo tozocontinue yo, on va chuter avec toi par rapport on va parler avec toi. Eza sikoyo toza na matanga papa ekokota oyo, beaucoup de personnes bazokoa comportement te na nzela. C'est la troisième fois date pour encore ozobima te, problème eza la raison, gouvernement atie mosolo te. Et par rapport à ça, toi, retard ya mosolo ebe artiste gouvernement. Est ce que eza kaka obligatoire soki un artiste akufi, gouvernement faut batia mosolo mpo tomonaka ba retard ya boye to na mbongo ya mosolo artiste oyo basalaka na artiste te? C'est obligatoire, un artiste musicien soki akufi, aza kuna, yeba ba aire lokola Papa Josky, il faut l'État atia? Amiral Chamala, eza mawa mpe mpasi na kati ya mboka na biso, mais il faut yeba ke toza na baartiste oyo baza baplie ya Congo. Un artiste lokola Papa Josky Kiambukuta, l'État aza obligé faut akunda ye. Pourquoi? Il a fait trop na musique congolaise, abinisi de génération en génération. Ozo comprendre? Asali mingi, azo mérité honneur ya l'État congolais, il faut akunda ye. Là, c'est une obligation. Vieux Josky Kiambukuta aza na famille biologique, mais matanga na ye eza matanga kaka ya famille biologique, matanga na ye eza ya Congo mobile. Alors, allez-y comprendre, mboka eza na instabilité ya gouvernement, ti soki ezobima te, omatanga Josky bakobima. Soki okela baministère ebele, ti lelo awa signature bango ezobima te. Nga na kosigne kuta so badébloquer mbongo moko boye, badekese mbongo moko mpo basala makambo ya obsèques ya Josky te. Raison pour laquelle omoni ke osala toujours bachangement ya badate. Moi, je pense que, moi, je crois que soki lelo ou nde babina so semaine oyo bakolansa biso gouvernement ya nani, ya ministre na biso nani, akomokimi ngai, premier ministre na biso batieli ngai awa, batieli biso awa, je pense ke omona dans quelques jours résultat makambo matanga ya Josky Kiambukuta epesama nango. Famille bazala, mais na biso ke, na biso ke Josky aza moto ya l'État, aza moto ya Kongo mobimba. Famille fait comprendre, Josky bakokunde bongo te. Omona Josky moto papa eza problème te. Faut aomérite bahonneur, aomérite bahonneur. O bongo tomonaki a nani, sénateur soki député ata okunda a lokondo, bapesaki honneur te, bapesaki honneur. Bango mpona administration covid, mais eza pays soki moto akufi, tozomona Ahmed Bakayoko akufi, batie na stade 2 jours normal. Forcément, nous, jusque là tozo respecter makambo oyo. Tozomona te babisi tozomata ba 3, ba 4, bamoto 5 par rapport oyo babaki. Première vague ayaki malembe, mais torespectaki banorme makasi. Par rapport ya deuxième vague oyo eza makasi, tozomata ba 3 personnes na taxi, tout ça. Matanga ezokoma une fois bakundi, mais bacôte d'Ivoire bakundi ministre Ahmed Bakayoko na baleli na stade de Martyr, c'est 2 jours normal oyo. Bon, c'est par rapport à l'autorité. Ahmed Bakayoko, na kati ya mbongo na ye, travaille mpe trop, acombattre trop, abundi mingi mpona abundi mingi mpona baivoirien par rapport à ndenge azalaki na kosala na ndenge kosala, asali trop. Eza par rapport à l'autorité ya moto, tu vois. Ape tomonaki asambaka kutu nani ngo kosala kutu nani, Thomas Lokondo. Lokondo okonde ba 14 heures, 15 heures, il fallait d'abord ba cérémonie, tout consort. Pourquoi? Aza autorité. De la même manière ndenge tokomona mpe ya Josky, parfois ndenge faut apesa honneur. Mais ngai, makambo ya covid 19 wana, ti lelo nga akoma nango na doute nango. Depuis kaka namona kaka na Tanzanie, ti lelo balataka cache-nez te, couvre feu yaka te, o nini, confinement etikaka kozala te. Donc nakomona badoute ya makambo ya covid 19. Ozo comprendre? Po tomoni preuve wana awa, totaki bachaine awa na Cameroun, bato bakota stade, totomona baconcert bafale tobetala bana ba Côte d'Ivoire awa, bato bakota ebele. Matanga Ahmed Bakayoko, bato bakota awa. Biso bongo nanu babika ekoyeba na 21 mpona covid 19. Bon, sikoyo na baboîte nde, surtout na moi, boîte efungamaka 12 heures ti 20 heures, bato bakotaka te. Bon, est ce que covid 19 yango eye mpona heure ya kocontaminer bato? Allez-y comprendre, eya bachose moko eza politique oyo eza na station na biso te, oyo bango bata likolo bayebi pourquoi, technique nini baojour makambo oyo. Ozo comprendre? Mais mpona vieux Josky Kiambukuta, ce qui est vrai, il faut organisation moko esalama ya malamu mpo azwa moyen baenterrer ye na ndenge moko ya kimia, parce que Josky aza moto oyo azali trop oyo na musique congolaise. Josky acomposé banzembo ebele, Josky abinisi bato ebele. Bamérite oyo bapapa Franco bazwaka, bamérite oyo bavieux Tabu Ley bazwaka, bamérite oyo Papa Wemba bazwaka, bamérite oyo bavieux Bakester, bamérite oyo banani, Papa Simao. C'est la même mérite oyo Josky Kiambukuta azo mérité. Oui, azo mérité parce que Josky azalaki parmi ba meilleurs compositeurs ya OK Jazz. Aza parmi bato basala banzembo ebele na kati ya OK Jazz. Bazalaki ye na vie Ndombe Peto. Ozo comprendre, composa banzembo ebele. Alors, yango wana matanga Josky Kiambukuta eza matanga kaka ya famille biologique mais te, eza matanga ya Congo. Il faut l'État congolais aluka moyen ya koorganiser, associer famille biologique mpe bandenge tokoorganiser matanga na ye ndenge elekaka lelo. Christian, sous question pour te chuter na point wana, est-ce qu'il y a un artiste oyo il faut gouvernement esunga ye soki akufa acontribuer? Quel artiste? Artiste oyo aza connu, artiste oyo ayebi banzembo mpe ya mboka, to artiste oyo asaleli ya succès? Nalobi ya amiral, succès ou pas succès, faut sala l'espoir, faut tika batrace, faut tika batrace. Batela soki osala fait lelo boye, temps kombo te pour que tosouhaite te noko artiste oyo gouvernement akosunga. En tout cas, yango na biso eza na baartiste oyo bakoki ozaka ata mosusu bapesi bango Stade Martyr. Bien mama Oleka apesi quelque chose, mais mama Denise apesi quelque chose, mais eza na baartiste oyo ke gouvernement ezwi charge ya matanga. Bato loka bajosuke baa. Oh papa, famille obimisa ndenge nini? Donc neti matanga Josuke, il faut gouvernement congolais faut azwa charge ya matanga, kobanda na cercueil, corbillard, kolala bato, bainstrument, espace. Pourquoi? Josuke aza moto atiki ligne, atiki chemin, atiki batrace. Ozo comprendre, la plupart bapoliticien ebele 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 baza lelo bazalaki bana mpe lobi na dala bana Josuke na OK Jazz. Aveki na Josuke ta hvk, bakabila Joseph Kabila bayeba bina Josuke, bapozi babina Josuke, Fatshi Béton aye abina Josuke. So comprendre, donc eza biloko moko, aza motu moko akokoleka inaperçu te par rapport ya image. Il faut bapesa bahonneur oyo azomérite nango tant que grand artiste. Voilà, mesdames et messieurs, c'est lui, Christian Siko, on va dire anti-choc. Notre invité spécial, on va avec quoi sur cette point. Des artistes, on a remarqué l'absence de l'artiste. Absence dans le studio, il y a il a fait lui-même personnellement, mais c'est lui qui ye ko aya na studio wana mpona ye. Mwa dossier yango eza mwa mpasi, dossier yango eza mwa mpasi en quelque sorte. Héritier baza leader na ndenge nayebi par rapport omoni bato oyo Ferre Gola asangisi wana. Héritier aleki mpe ebele na ndenge ya gaz et surtout aza na album na ye Mi Ange Mi Démon. Aza na tant ka fo asala toujours promotion ya disque na ye. Bona eloko oyo Héritier akolobaka, soki Ferre Gola contacte Wera nde après aye, nga na mona vraiment eza vraiment kitoko mingi te, kitoko mingi te. Pourquoi te kitoko mingi te? Pourquoi? Puisque Ferre Gola azali chef na bango na kati, azwi initiative ya kosangisa bandeko na ye à part leader. Po leader na bango Wera aza kilo mingi. Bokoyi mona kozwa Wera ayo oyemba nini? Bawera bapapapa te, aza kilo mingi. Parfois monekela ndenge ntango so bamasa na ye bakosoka lisolo, ayaya eza maka eloko moko tokosala par rapport ya image, benata mwa trois feuilles, bena mwa deux feuilles, benata mwa 100 par rapport ya idée mosusu mpe akoya alinga na kozala ngo eloko te natiaka fois. Bango nyonso bakona balaka na bango na ndenge na bango, mais kozwa Wera eza lipa na koma te. Ya Ferre Gola na Werrason esenga il faut eleka na barituel, il faut eleka na barituel ya dynastique ya lisolo. Lisolo ebetama ndenge nini? Boye boye boye. Bakomona Werrason na ye po Werrason epai ya esenga, il faut Ferre Gola ase rabaisser devant Werrason. Lokola nana asali yango te, eza vraiment difficile eloko wana esala. Cela veut dire Héritier Watanabe atie mégarde mo boye auprès ya Ferre oyo ayebi ke likambo oyo esalama te, mwebe epaya te. C'est eloko na kocomprendre yango wana. Et tu peux dire quoi, émission qui moto na terminaki ça écoute ke a rencontré le roi de la forêt na CD bazwaki en solo là, parce que elle wana après rencontre roi de la forêt, le roi de la forêt. Non, moi je ne pense pas que Werrason na kodi ya bozia Héritier Ekembe. Eza mokolo. Héritier, c'est un grand responsable, père de la famille. Aza na famille na biologie, aza na famille ya baartiste, mais oyo amemaka bango voyage. Donc ngongo soki abeli ye, asimaka, asima responsabilité. Cela veut dire eza badécision ya ye moko Héritier et non na nsima ya Werrason, comprendre, et non na nsima ya Werrason. Omonaki Héritier ya te asalaki émission na nani, komi nani, na pasteur na biso, pasteur wana ayembeli Nzambe te. Suka na cha. Ayembeli Nzambe. Donc cela veut dire aza conscient ya baacte posé. Bon, mégarde wana atie wana, ayebi ke Ferre akosala yango te ya kobenga Wera mayepa ya eza te. Ferre osala, je trouve que c'est pas important na que ces derniers temps tous les artistes oyo baleka na wenge, c'est bana bonne relation na le roi de la forêt, mais sauf que jusque là Ferre téléphone so elonga eza na pourquoi jusque wana totikalaka ya wana Ferre na roi de la forêt wana papa na ye, mais jusque là Ferre ok, ce n'est pas important. Amiral, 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 eza likambo ya ntango, eza likambo ya ntango. Bato bazwaki temps na avant, bayaki te mpe ya ndenge mpe mokolo ezali Ferre Gola kozwa mpe temps ya kos'approcher devant père spirituel eza Werrason. Eza likambo ya temps, likambo ya temps. Ye moko ayebi, Ferre mpe aza mwana moke te. Ferre, c'est un grand responsable, ayebi ke Werrason aza vie na bango. Soki aza Ferre Gola lelo, eza mpona Werrason. Alors ezala na temps nango akoya, mais loko aza na leadership, azala na leadership na ye. Mais je pense que bato bakolanda biso, eza na moment oyo Ferre Gola mpe akosala avance ya koya tout près ya vie na ye Werrason. Eza problème te. Merci beaucoup, Nabi Kéwane Sepel ici, que des spécial à vous, femme de, femme de valeur, femme de moi, si il y a quoi, il y a un kilo, la taille, Mami Tchouchomi, en restant quelque part, merci, on est ensemble avec toi, femme très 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 responsable, Mami Tchouchomi, on est ensemble avec vous. Ça, c'est pour chuter d'ailleurs, le roi de la forêt, Paris, physique, entraînement, il y a rien qui se des activités, mais le roi de la forêt, toujours, Paris, date, Bon, nga nalobaki boye, notre fondation oyo ezali te Paris, eza salle oyo basala baréserve yango. Soki bato bakoti na babeti na kati ya site ya Zénith de Paris, baomona parfois naso na kati ya salle ya réserve date. Mais les problèmes oyo ezokanga biso nyonso to na kati ya monde entier lelo, eza problème eza ya Covid-19. Tout le monde ayebi ke Covid-19 deuxième vague oyo eye na bandenge nango, parce que na biso tobeta lisolo na France, baza sous confiné, so mpa baza sous confiné, makambo ebele, baactivité ebele eza ya kolala. Bon, Nzambe asunga biso ntina date oyo Werrason apesaki ya eza date nini? 12 juin. 12 juin. Na ntina date wana ezalaka makambo ya baconfinement oyo ya banini oyo esila. Mais soki esili te, moi je ne pense pas que concert eza. Yango kaka nde empêche mpona oyo akobeta Zénith, oyo abeta ba Zénith, badouble Zénith, oyo likambo ya Zénith akosula yango batembele. Eza problème, ezaka makambo ya Covid-19. Soki na temps wana esali ke makambo oyo ba Covid-19 oyo ekiti nango, makambo ekiti nango na ndenge ya bafrance, abeteli concert na ye. Voilà, mesdames et messieurs, c'est ce que nous sommes arrivés pratiquement à la fin. C'est que tu es tellement fatigué dans la fin. En tout cas, merci Amiral Chamala, merci aux téléspectateurs de ngai. Je pense que ces derniers temps, na nimo bino moke na bapale na bino moko monanaki, mais Nzambe tosambelaka, Jésus Christ, Jésus Christ tosambelaka, donc rendre nga vraiment bonne santé, bonne forme, puisque ye aza réparateur ya babrèche, vrai docteur Jésus. Donc ye nasali mpena azala. En tout cas, ba salutation na bato nyonso balingaka ngai partout na le monde, kolanda ngai, napesi bino ba gros bisous, ba gros bisous. Ana nazopesa mbote mingi lisusu na moto mbongo asita bo Jino Kabutu, dollar before la personnalité de bienfaisance Jino Kabutu. Napesi un grand merci na ye moko mama ya bana, mama sociale, mama Esther Kalanga. Aza na biso partenaire, toujours nasepela biso moto ekanga Mester Kalanga, Omer moto asala nga nazala Mester Kalanga, moto bourgeois sina bino apesaki 80 ya vivre dondwa, continue kovivre. Napesi so un grand merci na Chantal Ntiku, napesi bajoyeux anniversaire Marjorie na Reta na Gode Ntiku na Pasteur Ntiku. Napesi susu un grand merci na ye moko ya Titi Kabengele, ya Véronique Kabengele na kati ya France. Napesi susu badédicace privé na oyo ya ngai moko ya kati, Falon Mosasa na Ornela Mosasa, le vieux Adrien, pardon, le vieux Alain Tourou, mokonzi ya conteneur, le vieux ya kati, le vieux idéologie, maître Christian Mosobe, Chico Alcatel Semeni Motema, Clarisse Makasila. Napesi Bovik Liyanza na kati ya Suisse, Ado Jabir Bobomini, Julien Manda, Papi Kilima, moto na Nzambe. Napesi lisusu Juvenal, napesi lisusu mbote lisusu na masala ngai Destin Chingoma, Destin Chingoma. En tout cas, groupe ezosala kitoko, mosala ezosalama. En tout cas, merci, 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 merci à tout le monde. Merci na yo moko Amiral Chamala. Napesa boye te, fo libanga ya grand prêtre. Napesi un grand merci na grand prêtre mère Mamunda ya Misenga. Toujours. Napesi un grand merci na grand prêtre mère Mamunda ya Elie na kati ya États, na kati ya Canada. Napesi un grand merci na yo moko mama major Rit Molisho. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'était un plaisir de recevoir ce monsieur Antichoc Saint-Sucre. Je te rappelle, ce monsieur, il est chroniqueur, réalisateur, monteur des émissions, réalisateur des clips. C'est un monsieur très, très, très intelligent, vraiment, dans la plaisir, mais quand je parle avec lui dans l'émission, merci beaucoup, c'est beaucoup. Ensemble. Laissez-moi remercier notre équipe. Si vous avez aimé cette émission, mesdames et messieurs, dis merci à notre équipe. Vraiment, Amiral, d'abord, pardon, les grands managers, Donkin Tuta, les grands managers Donkin Tuta, donc alobi boye: oza na besoin somba chaîne ya YouTube oyo eza déjà na baabonné, contacte ngai. Oza na besoin to matela oyo baabonné, contacte nga. Oza na besoin to matela oyo bavie na clip na yo, contacte nga. Oza na besoin to matela aire de visionnage, contacte ngai. Mosala ezosalama, les grands managers Donkin, mosala ezosalama. Merci. Merci beaucoup. Voilà, mesdames et messieurs, un plaisir de recevoir ce monsieur Christian Sikou, Antichoc, je te rappelle, c'est un monteur, réalisateur, chroniqueur, moi c'est un monsieur très intelligent. Quand je suis avec lui, on a vraiment la plaisir à trop. Messieurs, dames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Si vous avez aimé cette émission, merci à notre équipe technique. Vraiment, merci à vous, Solo et Presse TV pour l'excellence compte toujours le travail. Merci aussi à vous, Moïse de Profos, machine à montage. Merci aussi à vous, notre bon Dieu. Que le grand pétrolier de la CJB, un monsieur très puissant. Merci à tous mes partenaires qui me suivent de partout. Là, je vois Eva Sabdala qui me suit depuis. Ça, merci à vous, Rosa Samba, partenaire privé. Merci à vous, Mami Johnny, Mami Johnny. Merci à Mirabel Atal. On est ensemble avec vous, Mami Johnny. Moi aussi, ciblé, moi aussi. Nous sommes ensemble, Mami Johnny. Merci à vous, Pascal Bella, Esther Luanda, Afrique et 3, Kinshasa, Bon séjour à Kinshasa, tranquillement, boutique, exactement. On se retrouve à la prochaine. Abonnez-vous massivement sur le Victoire Télévision pour voir toutes les émissions qui passent ici, les chroniques, les chemins et les de la presse, et pour sur la la vérité, réalité, et la Merci beaucoup. Ban Africa, biso na bino awa na Congo Victoria TV, chaîne ya YouTube ya kitoko epai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwena mama, so olingi base awa te, Amiral Chamala. Mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosalalela yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira ba voisin. Oui, ba voisin Amiral Chamala bamela mai me na tonga otonda mokoni.